Bonjour, bonjour la famille. Na pesi mbote sika bozo ami. Se bozo na moi, bonjour. Se bozo na poko, bonsoir. Ka esika wepe ba na ko, kuta me la bivyo. Tire te nzambe, leka na opambo la bino. Na pesi sou nzambe, merci. O asu ko bate la biso. A pesi sou bo mo ito la muki. Ming ba zungo lo, te kasi na mape lango lesto. Yo nga la ito la muki. Ezali kaka, bonte ya nzambe, katikati. Na bo mo ina biso. Na ngoti kate nkembo. Loku masanjo, yo zungo epaya. Mkolo na biso, Yesu Masia. Pez, kombo langa ezali mimi, si oza mbano li boso talanga yo landa. Ngay kaka, menon sabone te, zo opotinto sabone, pe soko sabone, kombo natina o klike kocha notifikasyon, so klike kocha notifikasyon, o bana kondoba video, langa la menako sala, o bana komanki ata video, moko te pote chen yo yo, ezali chen moko edikatif, donk ya, na ya kawana pou nako partaje pe esperansi nangay, ata ki mama ya bana set, ya big family, na ya kawana donc ko partage cuisine ko partage ba cleaning motivation ko pesa to ba conseil ba jeune fille na biso ba o ba ki wa spirer na mariage donc na sala ko ba video se ba bien-être pe na santé donc so za mbana ni boso kuta na chaîne oyo okuta na ndoa moko ya bien s'abonner pe so ko s'abonner cliquer ko notification zambe ya ko bana ko pambola yo na pesi so ba bonna nga nyo sombote za ba bonna nga ya kaleza la sika tikete nzamba le kana kupamba lona suti kuza kwa porter na chaîne na ngai pe na pesi mobile na mbote lom selom onke na pesi mbote nzamba pambo le sika zali pe ba na ngai nyoso ko bana mo na ngai bosuti na mo na suka tikete nzamba le kana kupamba la ba na ngai pe papa na mama na ngai na ba leki na ngai nyoso na pesi mbote sika bozo mi tikete nkola le kana kupamba la biso po na lona esto ba ko partager ni lona ko partager na bimaki na genda ki na kendo sa mwa shopping na ngai donc ya sama o donc ba podi na za ki nango esila ki msupe ndambu pe etikala ki ona kenda ko bakisa na bipo kwa pa na ba pena ko partager na bande kula ngai msusu na bande kula ngai mwa ba bloko na sela kai msusu na mwa ba bloko na sela kai msusu mutu msusu kwa ki ko zo pe ide na kati na odolo to ba na ko partager ba skin care ba skin ndi ba agent product owners na sela ka na ba skin okay skin care routine oyo na kenda ki shop na kenda ko somba yango na le kampe na ko partager na bande ko ngai donc ezali ala ki nosuma ba savon ya ko sukola mwa ba ya ba wile elongi mwa ba wile elongi na mwa ba mafuta ya elongi ya wana kenda ki ko somba po et donc ko somba po na mwa oyo elekana ko simba biso donc na libota na ngai donc comme d'habitude la première chose na kenda kozwa na zwa oyo ezali de cream na sela kango mais oyo eza marque msu na sela kote na sela marque msu mais na kutenga au na sombi eza de cream eza peza bien so ngi o so sela ba skin routine na kozan sera de cream na ote kozan sera pe ya nini night cream na ote oyo eza de cream ya ona so ona sombi ona na sombi ngwa ona sombi ona ombag eh na suma na wamba ke na tuje pas ces ala kiso ki na psoi na bosa ite na bosa na bosa en plus fati na tuso na boki ala na kata sa ke na tuso na boki an wa na sombi oyo eza ya eza de kwi na suma pe susu na oyo eza li ya ni eza e super food eza pe a eza face cream ko eza li kara eza face cream o na suma na tike max pour la somme la tique ma César combien est-ce que tu as combien la somme la tique ma c'est à qui 999 et là fait ce qu'on t'a toujours sous collaboré tant au sein moi ce qui n'est qu'un outil n'a eu au lundi si et on peut dans la soupe à bien aux affaires screen moi bleu on a la salle à cap on a connu le caca pour se faire au canama pour la fongue là et après moi sur le père bien d'affaires screen oui ça fait ce que mes amis ont dit ça là il a fait c'est dans la soupe là bah ça l'a bien pour la co retardé caca va vieillesse caca oh ils allent vitamine C oh yo ils ont 60 millilitres dans face sérum na j'ai un peu na tiki mars au chaque mois trois gouttes na yo au chaque aller pas qu'on est longi pour caca c'est glow oh ils ont pour la co glow donc ils pour la longue c'est longue eza vitamine C na somi yangu na tike max na somi na tike max atenga ngo me 599 ngo na tike max oyo pe mswe ezali oyo pe ezali face serum eza face serum overnight eza donc serum ya butu songo lala
so sukoli alo opakoli opakola na butu avola eza ya facerum ya overnight donc koyedoka kapona ko ko batelo na yo ko traiter elongi na yo donc le visa toujours moisturize a toujours donc na ba problème te donc yango ezali oh na sombi yango na je passe un sombi yango na soit la bosse de soi ticket master na zoko on se si na na wil ko soi na bosse sanité donc oh ezal serum ya overnight ezal fait serum ya over ya bar pe ezal ka bien ezal ka hydratant tant on soit non donc et ça va pas que poso ezal bien dove yo ezal mis à recommander ezal penza bien dove na soi pena na ya ya douche oh mbalo na zina na bina mekana oyo ya na mekana oyo ya bakomini ya reviving oyo eza ya pomme granite na hibiscus tea oyo eza ya ap ya ni ya pomme granite dove ezalaka bien ba mama soko osukola nango omoni esalaka mpenza ke elongi ezalaka mpenza donc esalaka nzoto ekomaka seme seme donc nzoto lisi mpe ekangamaka na nzoto sita kosukola boye ekangama na nzoto foto okomia nzaka basavo mama oko investi na batoilaterie na yo ekozala mpenza bien omoni ke ozala mpona problème mpenza ya mwa baodeur te oyo mpe nalinga yango mingi nazinga ozanga yango te donc ezaka mpona konourish kaka body eza mpe na moisturize donc ezaka lasting mpona kosolola soko osukola nango omona ke na douche ekomoi esikala kaka basolola badove boye nasino oyo ezala tout combien tout 50 ya non son balé boye eza na moko 250 moko 250 omoni soko otie boye ezalaka mwa temps mpona biso po esila biso nalinga mpe na palmolive oyo nazwi mpe na palmolive oyo ya milk na ani yango mpe ezalaka mpe bien mpona ko nourrice kaka nazalaka boso na osukola na tia na linukai na sangisisangisi mwa ndambo mpe na suko donc omoni ke nzoto ekozalao mpenza sembe sembe oza mpenza na poso poyani problème mpenza ya poso te mutu azaki mwa basavan mpo kaka omikiso ke ozolumbaka asolola bien nazwaki mpe na oyo cason pure oyo mpe ezalaka mpe bien eza ya chamoli na vitamine e vitamine mpe eza bien mpona ko biloko ya vitamine e mpe eza mpe mpona koke ezalaka bien mema ozala boye otiango na douche na yo omoni ke ozo investi ekozwa mpe ntan mpona esila mpe nazaki mpe na bascrobe ba exfolia oyo mpe ezalaka bien char exfolia oyo ya bafruit oyo mpe ezalaka bien mpe ntan oza koesfolue mpe nzoto nozosukola mpe nzoto na ba exfolia omoni mpe osala kaka ke nzoto ezala kaka ezala sembe sembe donc nzoto ekozala na baprobleme te oyo ezali base na strawberry raspberry na pomme granite donc eza nango ya baskin nyonso tu baexfolia mpe ezalaka bien mpe soko mpe ozosukola nango mama ekozala bien ezala mbali nango mpe osukola nango mpe esalaka mpe ke poso ezala toujours hydratant ezala toujours bien nazoko mibale mosusu mpe ezali ya oyo mpe ezali ka efoxilia oyo ezali ya coconut almond na vanille eza ya coconut ya coconut na almond batiango mpe na vanilla donc eza mpe solo mpe ya bien oyo mpe eza mpe solo ya bien eza kaka bagel ya exfolia oyo ntango ozosukola oesfolie nzoto na yo alopakolipakoli yango aprosa nini onikiniki nini nzoto na yo donc mpona kobongisa kaka ke olumba sola bien na bamoi oyo baete oyo donc omesho ke ozolumba kaka sola bien mpo so ozosumba mpe biloko ya moinsher moinsher omona ke oyo ba 50 pi ba 20 pi donc ozomona ke eza mpe bien mpe te nabaka toujours fo koinvestir na makambo nyonso investir na cuisine na yo oinvestir na nani na chambre na yo investir donc koinvestir kaka partout nasoni mpe na bamaste oyo donc eza na kaka banini ba spray oyo ezalaka mpe bien nalinga mpe kozala badifférente ebele donc ezoma ezala swa kitoko baoyo baoyo nyonso basavo na lakiso na sonango na sevas basavo badove boye baoyo nyonso baoyo nasomisombiango na nini na sevas biso bato na angleterre na yete na bamboka mosusu ekwi mbona yango eza nini
lokumuya libota na yo ngala ngati ko partager blo na na sombi ba ba produit na ngai jeno na sombi ya ba ya ya baf na ya na ba skin care na ngai na ba kutya ko partager na ba ndeko na ngai soki video e se pelisi bino ba wo ko mun ko za interesse wala soki mun ko sa la ngote o tipe ko sa la ngo za ranini eza pe bien pour aka oza ka ko lumba ka sura bien pour la nini ko bana ko sa ba compliment so ba ba complimenter za lo mon ki sa o l'équipe bo ah mu tape so ma compliment o smell good o mon ki sa la nini e sa la ka pe bien ya ona mon ki pon la lo na suki sina ngai awa ce que nada suna video mu so suna bo santé to ko partager bandeko bo aider mimi ne kaka tv bo la ki ba video mimi ne kaka tv bo partager bo commenter bo s'abonner ce que nous s'abonner tout à la ngai ka ko kinga mu tema teza la ngo fele okiga ka ngonga ya rouge wana e ko cliquer ango pe cloche pe za no cliquer o mon ki e o ko e bana ko nzamba ko e bana ko pambula yo na suki awa tokuta na prochaine émission na pe sibino kaka ba bye bye.